Plus de 144 avec fidèles téléspectateurs, vous qui nous regardez de partout dans le monde entier, bonjour et bon dimanche à vous. Nous sommes là pour le compte de cette émission avec Eugène et Kanza. Merci de m'avoir écouté, merci de m'avoir écouté. Donc, mon collègue, il y a une émission spéciale dimanche à l'Euro parce que beaucoup de monde nous avons été invités dans le niveau Mbanza Congo. Il y a l'équipe, il y a plus de 144, basé dans Mbanza Congo. On a aussi la Ikinga na Kleta et Longona. Immortel Kabemba donc bazakuna na niveau ya Mbanza Congo pour observer la couverture médiatique parce que donc on est sans ignorer que le 2 juillet ezali date ya liwa ya Nkipavita mais bandeko basangana ki bazakuna. Alors avant nous nasenga ba image qu'on nous allons dire grand merci à papa chez nous Luzitu donc Kenkaire ezana passa il y a Palanka donc merci à toi papa chez nous Luzitu mais également aussi to bossa na bongote le boss Kuka Matingo to bossa ni bongote et donc kazi ya Julia Mapango maman na Beni donc to Mapango le voulais dire to bossa na binote je reste betinga sunga na tsuka président Ladiko mufinuka petangol merci na yo na ndenge okoti makambo oyo et puis boni roi sage gelo kinzonzi. Merci à Abba Vision pour la réalisation de cette émission. Tolanda, Makambe, collègue en Mbanza Congo, Nena Rozonga Skopon a des annonces. C'est parti. Ndi Abotard Bonnote, selon l'heure à laquelle que vous nous recevez, nous sommes bel et bien dans votre nouveau numéro de votre magazine préféré, Plus de 144. Un magazine qui vous met au courant de toute activité socio-culturelle qui se déroule dans vos milieux de vie. Et cet après-midi, avec tout honneur de vous présenter cette émission, merci vraiment Eugène Kanzandeng pour permettre de présenter sous émission Oyo, Touzana Katia Mbanza Congo. Na kati Mbanza Congo tozo fêté 313e anniversaire ya Nkipavita na kati Mbanza Congo. Alors toyaki na makasi ya batu ya Vuvamu lisanga ya Vuvamu nde ba permetaki ke tokoma kati no esika na talisungi bongo ya Yanguza Mabiala nde biso plus de 144 tout se retrouver les sous awa. Alors ba élément tozana ba élément et belé vraiment ya kolakisa bino. Alors na caméra ya Immortel toujours qui na premier élément déjà bozwa yango et c'était l'arrivée ya Papa Nkusu et puis bozwa première activité oye à Salaki awa message moko clé oye à Memaki awa. Suivons cet élément. Alors, où est RTGA? Alors, Oye na Angola, on a surfait à la 4e ou 5e fois. Alors, message clé ni Oye, le peuple angolais, pour nous surtout déjà Toyo Kaka. Message clé ni Oye, le peuple angolais, na Oyo ya Mbanza Congo en particulier. Matondo mingi toyeli bangona no sango ya yambo. Baye baete Mbanza Congo, eza n'importe quel mabelete. Popamba te eza esika oyo motema ya bayindo ezali esika oyo bayindo babungiselaki bokonzi na bango pe esika bakozongela bokonzi na bango wana ya yambo ya mibale toye po tolimbolela bango nini basengeli kosala po lobi ya bayindo ezala malamu. Wena zota mingi zate po outi ko bakara lelo lobi to kuta na conférence. Alors message no ki ko pesa ba noir ba indo tout o bazolanda na tango oyo na plus de 380 pays. Ba indo ya molongo mobimba eloko na ko ebisa bango ete ba mindi maete bazali bato. Lokola bazali bato baza kokoka. Tango to komi ezali tango ya lobiko ya ba indo pesa tango moyindo azonga na bokonzi na ye. Matondo.
Bom, estamos aqui em Mbanza, Congo, a comemorar o dia da morte da Kimpa Vita, da profetisa Kimpa Vita. Esta associação Vuvamo Vutrava na Pambuvidila, como é tradicional, todos os anos, no mês de julho, temos tido essa comemoração. Por isso é que estão a ver como estava previsto para ser comemorado no dia 2, mas devido da agitação das festas do Festi Congo e a cidade de Mbanza Congo estava muito agitado, então havia mesmo necessidade de nós também incluirmos o nosso calendário conforme tem sido tradicional, e de maneira que estão a ver, hoje é dia 20, estamos aqui a comemorar a data em que tinha sido queimada a profetisa Kimpa Vita, isto é, no dia 2 de julho de 1706, razão pela qual todos os anos nós que viemos neste momento, neste período, valorizar os nossos valores, valorizar a nossa cultura, promover os nossos ancestrais, todos que foram enviados pelo Deus Todo-Poderoso, a fim de poderem lutar, a fim de poderem levantar-se e contra a opressão colonial, razão pela qual nós também nos levantamos para podermos se engajar nesta mesma batalha para o bem-estar desta África, para o bem-estar do nosso continente e, em particular, o nosso país, Angola. Zomi na misato utawana batumbaka ya Kimpa Vita awana mboka Mbanza Congo motondo o tunabwe lelo oyo papa kusu neti okero ozwa place ya bonzambe po onero luzanango lelo oyo ezoleklamuki matondo mingi eza na ntina ya mosala oyo tozobunda nango mpo na lobiko ya bayindo yango eza na ntina makasi ete bayindo bamoni te sango ezali ya solo bazala nango mpe na esengo bapesa yango mpe lokumu. Mbote mingi na bino bapanzi sango pe na balandi na bino biso tozali ndeko Nkwama Mbunza Kumba. Tozali moko babundi na kati ya spiritualité africaine wapi toye ko commémorer 313 ans utawana ba tumbaki ya Kimpa Vita na moto et pa ya ba prêtre catholique loko lelekela ki na Mbanza Congo ndetina ya présence na biso na iteni oyo. Mwesa mpasi mvu mafunda tatu
Tongo, nzanga, pokwa, fimbo, pe minyoko ya motindo na motindo. Siuka nkokela mwini yembunda kwani mumpila yempila. Kozanga komona lisusu bana banengwa baninga bazalani bandeko. Bondwa kwa mona nkazani wana ni bakundi. Koete biso bayindo tozwa lisusu molobe depai ya tata moke. Pasivo beto bandombe tobaka kimpovi kuna kwa tata mvangi. Koete biso bayindo tozala lisusu na mobikisi lokola pe baninga mosusu. Pasivo beto bandombe petwa kala yemvuluzi bonso bantu bankaka. Koete biso bayindo Muyambula beto bandombe tomona lisusu nzela ya lobiko. twamona diaka nzila ya luvuluzu. Tomona lisusu nzela oyo ekozongisa biso na mokili na biso. Twamona diaka nzila ikutuvutula mona nti yeto. Mokili ya lokumu. Nti ya kiese. Mokili ya bozu. Nti ya kudivuila ya mbakilu. Mokili ya lokumu. Nti ya kiese. Mokili ya bonkumu pe ya bokonzi. Nti ya kimayala ye kimayala. Mokili ya mosala pe bongo ya botata mokeli. Nti ya kisalu ye nti ya tata mvangi. Oyo ekozongisa biso lisusu na bomoto bwa solo. Yo ikutuvutula diaka mona kimuntu kya ludi. Oto ndima mape na mabota mosusu to na bikolo pe baloposo mosusu ete biso bana ya yango pe bongo toza kokoka na nyonso. Yo momo tutambudiri twa mwaka mopikwa kwa yeto twa bafofesa vo beto ibana bantete. Na yango idianu kumuki yango okoki na lokumu solo. Idianu mfumbushi bangu fuene kwa kukikilu munkembe yo nzitisu. Matondo mingi na bangunza ya mfumukimbangu. Tufutu difunda da matondo kwa bangunza pa mfumukimbangu. Oyo butumoi aza koboma nzoto po ete mosala ya lobiko ya bayindo tosala ngo elongo pe mona na kati na mabota. Oyo yobeta kutuvana ni tuzao mfuku mwini pasifo saluki akiki asika mesakanda ya ndo. Matondo mingi na banengwa bangunza. Tufutu difunda da matondo kwa kinengwa babangunza. Matondo mingi na badundi mansweki ya bimvuka. Tufutu difunda da matsweki, difunda da matondo kwa badundi matsweki ya kimvuka bebionsono. Matondo mingi na bankumu na biso epai na biso. Muna vuvavo entoto mifenefu tuka kwa yeto. Tokoki kokoba matondo na biso te soki tokei nano na ngambo ya baye baza kokamba biso te awa na banza Kongo. Ketulendi tata mana futula funda de matondo kofo ketukwenda kwa yobeta kututuwadisa ko muntoto wa uwambanza Kongo. Na bongo idiano matondo mingi yango na mkumu wa ekolo. Tufutu difunda de matondo kwa tata dola dia fatedi adi. Na mkumu ya ekolo. Na dola dia nsiyangola ya hai. Ebongo matondo na gouverneur. Tufutu difunda de matondo kwa tata dola dia province ya Zai. Elongo na balandani na ekaso. Kwa hiyo bekuntika mangape kuna salukiani. Na misala nyonso na misala pero legele kasudi bisoke kwa awa na Muna salva donso de kisala ye mamonso da be duvele luika mu passport de dadua ka mu fatedi adi. matondo mingi Funda ya matondo na bambuta bapulutu baso. kwa mbuta za zonsono. Kwa ya na batambuli di pasifo batuika ma musalune. Adi votu vovole kwa situwe na votu. Kama vovole kufunda matondo kwa yenu bakolo ni bangulu. Kubangia kuka lokuta bae akola na ikasi asila. Adi kumaya di voseka vovole vunu yana kakala yao kibamana kwa ukala kolo. Matondo mingi na bandeko na biso ya DKB. Tufuti difunda da matondo kwa mpangi zetu za DKB. Elongo na bandeko mosusu ya mangomba pe mosusu baeko bandeko biso na mokolo. Intwadi kwa mpangi zetu babonso no pebesi kutukoma mamulumbu kia unu. Na bolakisaka ete tozali bobele mbinzo otoli ya kakaka likasa moko. Munasonga vo yeto babonso no dimosi kwa nikaka tunuani na anga tudiange luka ya lumosi.
oyo ya lobiko ya bayendo ya lufulusula nkanda ndo oyo ya balisusu matondo na biso lubakaliaka matondo mankaka matondo balwakisila okala boyeno munkano lwene osala monene kozalina yango mpona baezali bana idiano tutumelelo banzi tutamekwa yena moso tutesamesatomakindula mavioka mona nse yayi bamba te bayindo baza kokanisa ndenge bakemina yabo ndenge baza kolata ndenge baza kolia ndenge baza komela ndenge bazotambola na miki bamiki mobimba tuvovelanga vo mputu kansi po tuvovele mputu tumwene vo ku Europa nzoka kyongolo poto ekotami na Portugal mputu yiu tukilikwanikaka mona Portugal vo mputu lukezo po ete kadi mindele ya yambo bayaki epai na biso emindele myantetemaiza kwa yeto lokola bazalaki baportugais kadi kina vo bakala ba mputu lukezo relation ya biso ezalaki na baportugais engwizani yetu yakala yeyau ba mputu lukezo lokola ntango baza kozonga muna mfutukawu to mpe moto alandi bango vope muntu balende toyebi te akei kaka na Portugal tuzeye vo yani pe wele kaka kuna mputu lugara na bongo toyebaki mindele nyonso bazalaka kaka na Portugal kadi yeto tuwazaya kaka vo endele mia onso no kuna Portugal bekala lokola bakoko na biso bazalaki kobenga mputulukeso bonso nkaka zetu babokelanga mputulukeso unapina madungo ikunga boy isive ngudia mama fela kutika panzu mbinga fokulanda misini kanda jamado emono kipakolo mpanga tata nkuso ene sonja nzira yeto emono same muna kipakolo katuka imondo kelka boy emono ndo ande mono muskibo ratonde kotele minanu wane sikoyo yokota na kimundele ya awa yo pe tata kota na kimundele ya kote outi. Bonjour. Bonsoir. bonsoir Comment vous allez? mano você dá fez não Ekimbangi kifuide babandaki masolo oyo wawe kolele sikoyo ekomi awa nada ezosimba te ata moke te yebisa ye olingaki mingi. Moi aussi, je vous aime trop. oyebeli ndenge nini kalobi alingaka yo po oyoke bana po biso tolobi aloba bongo losiko soki oyoki alobi nini bandela ndenge alobeli seko oyoki te alors kimundele ezosangisa te esali nini. Merci à la réalisation, merci Steve Vita, merci Abba Vision, merci Immortel, merci vraiment à la réalisation. Naibike élément OSP, c'est déjà Nzola, sans oublier Eduardo Diatezo Atoko Diafunu. Tout ça, quoi, déjà le deuxième élément pour activités zalaki belé eza événement penza munene ezaki visite ya ba site touristique a na kati ya Luanda bomona nzete oyo ba bengi yango lancour nzete oyo ebimisaka makila soki bokati yango totambola na fumu kusu tokendaki tina kulumbimbi nyoso tu bokolanda ngo kaka na bilili suivant. Plus de 144 toujours na cadre ya ko informer bino o nyonso ezole le car na kati Angola. Alors na kati awa tuza bongo na kati ya parcelle oyo ya ndako babengi Kulumbimbi yango eza sima na ngai. Alors soki botali na loboko na ngai mobali tuza na cimetière wapi oyo ezali bongo cimetière place bazali bakunda ba roi nyonso tu ya Congo ba roi Congo nyonso tu so bo pusani mwa musika kuna bomona beton moko eza kuna ya na ebite Immortel so azozo yango beton moko eza wana. Alors beton wana bakunda roi moko azali na mboka oyo na mibeko na bango eza ke soki obotite bakunda yo ya kongunzama. Alors tango ya kufaki nde bakundaka ya kongunzama. Alors na kati awa eza ba cimetière ba roi oyo ezali Kulumbimbi
Kulumbimbi eza nini? Kulumbimbi eza bongo moko eza premier temple oyo ba catholique batongaki ndenge tokanisaki eza ndako ebotama yango moko eza bongo te. Eza premier temple ya ba catholique oyo batongaka na mboka oyo na 16e siècle. Na 16e siècle yango wana après avoir kobunda na ba Congo bitumba makasi elekaka na mbwila bakataka roi Congo mutu roi moko ya Congo mutu bakataka yende bamemaka yango na kanda wana nde ba Congo baindo bayaki babukaki ndako oyo yango nde etikala na position oyo bozomona yango babenga yango Kulumbimbi. Alors tant tozolongo awa toza okekolakisa bino mwa parti moko bomona. Okay. Merci Balandi à plus de 144 na RTGA. Alors awa place bomoni le sénateur King a telemi awa. Hein, le roi King place na telemi awa eza bongo musée ya roi Congo. Donc ezaki résidence ya roi Congo. O eza résidence na ye place abande kozwa ba décision sur ezaki ndako na kolala. Alors nakati awa soki botali na droite nanga mwa liboso kuna bomona denzete eza wana. Denzete wana ezali ko signifier place bomoni fumu kusu aza ko expliquer denzete wana eza ko signifier ezali soki événement ezali soki eloko moko ezali alors banzete wana nde ezolakisa ezali lokwa kosala bilembo banzete botama ezali kosala bilembo soki botalika pembeni bomona nzete moko ekweya wana. Donc à partir de cet oyo ne roi soka katia koyeba ke no troupe nange kenaki bo bien événement mo ekoya à partir de cet ande ezolakisa. Alors soki botali kuna musika bo mona nzete moko ekweyi e uti ko leka kaka awa kala mingi te. Donc ezolakisa na royaume Congo mobimba ko banda na Angola tina ba Gabon tina ba RDC. Nzete oyo tango ekatani po ekoya nzete ona po ezaka soki ekatani makile bimaka ya grave. C'est que ma bezali mais tant nous étions au étape on est katane kwei makile bimite lakisi que non na royaume Congo mukonzi moko akokweya mais makila etangate. Alors bon mona kana bilili awa fumukusu azosol aza baza ko expliquer yango physiquement et spirituellement et loko nini oyo et pasaka na se nzete ona so totali sou moi mopanzi kuna ndenga bolanda na bilili ezolakisa place oyo ezaki soki roi kufi. Roi soki akufi bazali na place oyo bazali kokende kotia ye po babongisa ye basukola ye po bakunda na honneur. Alors soki bauti kobongisa ye kuna en attendant bato fo bauta ba Congo ba Gabon ba mboka ebele oyo bazali ba gouverneur na bamboka po baya alti na royaume po basala vote ya roi mususu na nsima boye bokomona ngo peka na bilili awa nde place bazali kokende kotia ye batie neti na mwa mutalaka bapelisi mwa moto na mwa matiti moko boye baza koambome ye dans le sens moko ke mai ezokita malembe tia kokauka aoki kobeta ntango so basanta aotikala kobeba te selon explication oyo bapesi biso awa. Nat aussi si reportage na bisoté jeune Kanza vraiment donc toujours sala musala ya plus de 144 na caméra ya immortel kitoko toleka kenge papa baton nani atune loko moko à chaque fois tango oyaka na musée tango bimaka eloko nini oyo zo bon tango nesto yaka na musée ya motuya ya mbonano eza spirituel awa eza spirituel po ete eza site historique pe archéologique elingi koloba mboka moko ezalaka awa bazipa nsima nango batongi susu mboka mosusu likolo ya mboka wana. Alors ntango biso toza kobundela etumba ya lobiko ya bayindo tokoya mpo na mboka oyo bakunda ezwa esika na yango toyaka lisusu mayematali mosuni elingi koloba toye po kolamusa lisusu histoire na kati ya bomoi ya bayindo. Oui, Nguza Mabiala, vraiment moi et aux timing ezate po za vraiment chargé à organisation ya makambo nyonso tu awa. Alors toti ko tambola na ba site nyonso tu oyo ya awa na kati ya mbanza Congo awa. Alors eloko nini oyo ya motuya oyo zui bien physiquement ou spirituellement au bénéficier na nini?
matondo mingi yambo ezana no bongo mbala yambo te na biso kotambola bona bisika oyo toko visiter ba site nyonso oyo toti bona ko visiter bongo lelo kasi tango nyonso toko visitaka bongo ba site oyo to bisi nyonso to lekeli lokola pendi to sali lango lelo na molimo lokola mosuni influence ezalaka influence bongo ezalaka ndena yango biso lokola to ponamaki pona obunda lobiko ba indo na bokambemi ya fomukusu kamza pana ngola ne songa nzila o bazoza kola sabiso bongo nzela kolekisa biso bongo na bisiko bakoko na biso balekela ndakisa nde tozwa na mbanza Kongo awa leo to mona ete ebele ya bayindo ba biso histoire na bango te bayindo ba biso passé na bango te bayindo babungisa bokoko mbanza Kongo pe tozwa mi eza pa yo biso bayindo to bungelaki e pa bayindo to bebelaki na nzela bongo ya contact o esamaki bongo entre mindele na bayindo neteni bongo ya Afrika oyo na nzela batema Rwanda ko le 3491 esaki ete bayindo to kokota bona bombo boya mindele ndeko bonga na biso kozonga na biso pe bongo na olenge esengeli bongo to kosekwa na biso eba bongo lisusu na kozalisama na nzela bongo eteno tozami ya mbanza Kongo nde na tina tango toza bongo na koniata bongo babisika na matambe na biso na bisika bakoko balekela bavana kizinga zinga awa tuleka na ba site o nyonso na isane to liboso ya lanku o ezanzete monene ya bokonza biso bayindo o ezabe na histoire bo monene na molimo lokala mosuni ndebo na molimo ezoko apporter biso sungu ya bokasi par rapport à mosato za to balabi poso moyindo pe na mosuni à travers histoire ezotalisa maboyebe to za kozwa ezozongisa so bayindo to biso na conscience historique o ya solo o ekosala ete lobby bayindo to zonga la vraie identité na biso to eba bongo ya solo esika biso bayindo to uti esika to komi pe poto so esika to za kokende nde talati na monene ya kotambola bona babisika to ba site o nyonso konyataka yango pe bongo ko yeba lisusu na kolamusa su bongo milimo bakoko na biso na nzela bongo balosambo toza kosala po ete bakompanye biso su na etumba lobika loposo moyindo to ponami na bokama fomukusu po to kolonga na yango neleko oyo matondo mingi. Merci na réalisation de retour sur ce plateau. Tosukaka wana te mais o eza naza sur eza élément ya suka conférence ya munene salema kiwana. Eza conférence moko vraiment costaud papa kusu amekaki ko expliquer pour na makama développement ya Afrique noire. Il faut tout ça la nini. Alors nabi que élément o eko sepelisa Moïse Ndonge sans oublier les full boss Clément Kikinga Sonango. Un grand bonjour à toi, maman Abdel Lassa, maman bébé Jennifer Kikinga, na bosanité Anthony Kakwami, moi na Koko Muziri, na bosanité Anna, la fille à question. Anna, petite sœur propre, vraiment, na salué, nous surtout. Et na bosanité, donc, on a biso tout, oh, nani, qui te retrouve vraiment. Il y a Bino, il y a Ngouana. Plaisir à toi. Suivons. Tumukusu olobela matiso mingi kaka place roi oyo mbanza Kongo akungaki po akende kofukamela basangwa midele mais Fumu Kimbangu azalaki pe Simu Kimbangu ntango ye akungaki akende kondima bateme oyo ya mindele eloko wana olobela yango pe te est ce que eyela biso mabe ou pas imelaka Yesu ukosa meloko moko na kati Yesu ayaka po abikisa Israël na kombo ya Emmanuel. Alors, ce que l'on dit Emmanuel, Michael, donc Michel, par elle, na Emmanuel, Samuel, ils ont demandé à elle et à Israël. Car c'est ce que l'on dit, Rocta Populis, Rectis, Romblis, Jésus, ces hommes de Maroua qui parlent romain. Alors, Jésus, Bazalaka révélé, Jésus de Nazareth, par Jésus Barabbas, et par Jésus est Yamwana, ce qu'on dit Bassani, balongi zosani ya mbele elingo babasani ezebele esika wana pesa la bokeseni awa pesi précision alors baloba ke Emmanuel Israël mais baloba Jésus de Nazareth
Donc, quel est le point de Jésus pour va préciser que Jésus est là? Nazareth, c'est que Jésus est là. Alors, Jésus est allé prénom. Emmanuel. Alors, prénom à Gambé. Jésus passe prénom à Ballon. Mais pour que la guerre m'a dit, on va nous continuer à la faire. Donc, voilà. Il y avait parlé pour le Kamasou, il y a Jésus. Mais partout, nous sommes d'abord que n'est pas Jean-Baptiste. Et Zara qui pour qu'il dépose un baptême pour le Kamasou. Comment Jésus peut-être qu'il pour n'est pas Jean-Baptiste, Zara qui a dit. Et comment que pour ne pas ne pas protestant, pourtant, on va nommer la parole, ils ont la carte à Bible, les moyens va douter. Il faut le construire pour la conflit. Les langues pour vous poussent. À ce moment de la dino, on nous dit que la dino. Gaston va continuer à continuer à catholique. Allez, va dire que ça, on va appeler la pole. D'abord, pour ne pas pouvoir les pas protestants, la Bible, il y a il a interprété la Bible. Pourquoi ça va dans la maman? Pourquoi il ça va dans la maman? Gaston a réalité la Bible des amis. Donc, on attaque les 130 contre le précipice. Donc, si vous avez dans l'église. Jésus, il a été, je n'ai été envoyé comme brebis perdu de la maison d'Israël. Est-ce que maintenant il s'appelle que Jésus a été pour la côté d'Israël? Il fallait que vous ne pas voir où tu as voir tout là. Quand on a un protestant, il y a un alors, le temps où on a eu, la Bible, la Bible, la Bible, on considère que attends, si elle va protestant, est-ce que la protestant va porter la guerre? Les gens vont la polarisation, nous avons salé pour la salé. Alors, avant que vous n'ayez pas salé, on va parler là. Donc, pour le mouvement que vous avez normal, à qui est parce que les économies, pour l'avoir réparé, il faut les faire pour le programme qui paye Jésus avec la nana, et pas y a la romain, et pas la grâce à sacrificateur. Pourtant, ça va bon. Pas y a des magasins de déjà solo. Pas si mal au Canada. Autant d'ingane, Guamba, les Kokia, RTNC 1. Nazali na mitunga mitano kasi na misatu ya yambo tongitoyeba kumukusu boyokani ya kumukusu na mbulamatari ya Angola ezana ndenge nini ya mibale tongipeza boyebisa biso boyaka kaka na mbanza Kongo mpona nini bokomaka na Luanda Kenya ya misato na Kinshasa pe Congo Central bosangisi bongo masanga mazali maike tomoni pouvoir ezali mwa mingi na Kinshasa pe Congo Central kasi awa na mbanza Congo tomoni ezali mingi penza te niko bate bozali na misolo mingi te to gouvernement ya Angola azali kolinga te ke bosala biyamba bizala mingi awa te Loni eza ya malonga soki bakingaka biso te ndele bayambaka biso te awa tobandi koya awa bandano na 6 bino yopela kosalaka milulu bino lelo tokendaka nanu Luanda te po totambolaka na manaka tozoya nanu kokundola oyo basipaka awa po babomaka awa Quand on aussi les amanaka na biso ya banda Kongo na pete nyonso tokokende na Luanda pour le programme ya Nazareth esika wapi bakumbaka motu ya bitanganga. En Afrique du Sud, tozali
Donc la vitesse est belle, il y a Europe, tout ça la Belgique, tout ça la France, tout ça la Grande-Bretagne, tout ça la Pologne, tout ça l'Allemagne. Tout ça les autres na Canada, les États-Unis, pour la paix, tout ça, tout ça c'est la Jamaïque. Tout ça c'est le Brésil. Tina Dubai. Ozomona. Tobanoko tasikona na Arabie Saoudite. Tozokota pe na Suède. Donc akangela biso nzela de gouvernement ngolais on est makasi. Et puis la Brazzaville. Tina Brazzaville toza. Ici quand on se toza le gouvernement ngolais a fait ce qui Matono. Congo la mission. En chinois, bazo sala rapport. En Congo, bâtir rail, train ils ont campus. Information nini, pratique nini, tokokito sala. Pour biso petolo na pauvreté voilà. Ah, pour mon pouce, ceux qui m'ont appris que nous avons mis belé à battre des athées, au monde de la Naya, Matambe, Nanatambo, Pembeni. Parce que ce sont des arabes qui m'ont dit que nous avons fait le bon bac à nous, à la moi, Pembeni. Et puis, nous avons mis ça à la tête. Pardon de l'île. Plus simple est la pratique paye à l'information. Merci donc, je disais, donc vous nous venez de suivre ces images, c'est nos comètes pour faire plaisir, n'a pas surtout Oyo Bazali Kouta la biso na mokola dimanche à l'élo et grand merci na King Anaclete mais également Immortel donc Immortel Kabemba voulais-je dire. Merci aussi à Abba Vision donc Abba TV Wanande Izana TV Kabo et pas Bokolanda ba image oh. Nous avons aussi grand merci et bonjour bon dimanche à Obos Kouka Matingo mais également à Eric Monsanto iPhone douche congolaise de Bosani Bongote Papa chez nous Luzitu Wana Tozana Prasa de Palanka voulais-je dire mais également aussi à Papa Lianza déjà Eugène Kanza Koyana Mabele Aïcha Kobi le pétrolier et donc Kazi Agile Mapangulu Maman na Beni Rosage Gelon Kenzonzi pourquoi pas Kaza Dimeni ya Michel Bakala présent l'a dit comme fini quoi peut Angol to Bosani Bongote boza tellement ébélé mais également aussi à JCbo ya Pharaon Papi Mangobo porte-monnaie magique présent libellé d'Angola. Ça n'est fini pour aujourd'hui donc vous allez suivre déjà cette émission en rediffusion demain à partir de 17h20 et merci d'avoir déconné surtout toute l'équipe technique Abba Vision Steve Vita tout le monde est bon très prochainement pour un autre numéro il y a plus de 144 mais nakoloba mingite ciao.